nde somo makambo eke ezongi la famille. Makambo somo e indeli papa na biso Denis Lese. Le prophète Denis Lese la famille e komi somo pa possible bandeko. Makambo nde makambo. Balobi bota makongole oyoka elengi. Na Kongo na biso ezak peyi moko bandeko nanga makambo ezanga kate. Kongo na biso tozala kaka bolali bolamuki makambo. Boke na gauche makambo. Bozongi na droite makambo. Bosali boye makambo. E mataki makambo. E kitaki na makambo la famille. Wana penza Kongo na biso. Bilenja Kongo ezaka boye. Bilenja Kongo na biso ezaka bongo. Na Kongo na biso la famille ezana batu ba okota na libala na yo ata soki yo moko lingi ata soki yo moko lingi te bango soki ba décider que non c'est le moment to kota na libala na yo ba kokota ba panzi pe libala wana eza Kongo na biso yango ezalaka toujours malamu tozalaka keba. Mama Mae 2024 Gavker to yelibino solution. Bon aba problème ya trompe, fibrome, myome, kyste, règles abondantes. Gavker to zali na solution. Yo oyo okota menopause atana 65 ans na Gavker oko simba mwana ebongo oyo etali fertilité masculine. Ma papa to bosani binote faiblesse sexuelle éjaculation précoce insuffisance des spermes topé agrandissement de pénis. Bosa ya mwasi e kima yo qui m'a bali et télémaka bien te awa yo kayango et télémi et bongo oyo et tali l'oposo vergetu mabengi nduta bouton tache acné Gavker ma produit ya solo solo teint uniforme na 5 jours ya pamba oteli talendenge bimi ki toko na feti tozalina gamme complet ya opacola ya injection ya comprimé na ya suppositoire. Yeah. Ozalina problème ya hémorroïde interne topé externe papa maman takana des jours ya pamba omoni changement total bon na maladie ya tension diabète AVC topé obésité lobiko ezali perte de poids sans okota salle de sport kisi ya injection pe comprimé na Gavker bikalibela olingi okima suki pe mandefu ya pembe benga biso na lombango po awa tozali na solution moko durable ba produit na biso nyonso ezali 100% naturel pe esalemi na ba plante na ba industrie ya Angleterre pe Allemagne benga biso na numéro oyo plus 44 74 05 65 35 48. Gavker solution ya santé na yo. Gavker a elibino ma kambwa kitoko, Gavker a elibino ba solution ya bien. La famille kande tobe takama solo, la plupart de gens, ba mouna aka keno, soki na couple wana batumi bale bazobo tate, ezalaka problème ya mwasi. Et pourtant ezalaka nango bongo te, ma kambwa mabote ezalaka na kote ya mubali na kote ya mwasi. Yango ezalaka toujours malamu en tant que mutu. Soko monike na nzoto na yo makambo ezo sale ma bien te, makambo ezo tambula na ngo bien te, ezalaka toujours malamu mingi, kanenge ezalaka, okende na hôpital ba bongisa ba tala yo, nini ezo kende malamu, nini ezo kende bien te, na système moko ya bien. Yango na minito yo Gavker a yelibino ba solution. Soko monike ezo simba te, benga Gavker. Na Gavker kuna bande konanga, en tout cas traitement eza na ngo na kitoko nyonso kuna as assurance à traitement eza bande konangai soki obengi Gavker la famille tango aussi la nana bango yo moko ko sepela na système moko ya bien. Salut cher Bouchou, salut cher abonné, salut cher connaissance, salut surtout les amis de Étoile Lune Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis bel et bien par la grâce de Dieu. Cher Bouchou, cher abonné et cher connaissance, yalelo oyo na mimeli bino papa na biso un prophète na biso ya munene na kombo ya Denis Lese. Ebele ya batuto yebit papa Denis Lese, ebele ya batuto yo kakaye, ebele ya batuto landara ba video na e pa possible. Siko kanebo yebi ebele ya batulisusu wako ya kutuna nga mama Etwali ni problem nini, libala esali nini na makambo ya papa na biso Denis Lese. Voilà. Avana kota na mwa mozindo, avana beta masolo ya makambo nyonso, ekozala malamu na ya nanu kosensibilize batu nyonso ya sika.
Tu yebi ke chaque fois que tu salaka be émission ya sika ba to sika pe ba kotaka. Yango na lingaka toujours si c'est la toute première fois la famille ya kokota penza na chaîne ya biso, chaîne moko ya kitoko, chaîne ya ba analyse somo, chaîne moko ya ba information pas possible. Je vous prierai surtout de vous abonner massivement. Abonnez-vous. Cliquez aussi sur la cloche de notification pour surtout recevoir les nouveautés de notre chaîne. Aimez la vidéo, la famille, commentez et partagez. Et que ça la biso, oyo penza to lo bakana biso chaque jour, chaque minute et pourquoi pas chaque seconde. Tokos makasim. Bande konanga kande na lobaka, ezalaka toujours et encore malamu mingi soko zolandaka itwali Nines TV de partout. Ozala toujours bien zwa kiti na yo vanda. Ngana boya kananga ki non denge zabo yango na kweya ki na boyaka. Zwa kiti na yo vanda, tango zo vanda kawana, tia mwa mai na yo pembeni, tia mwa jus na yo pembeni, tia mwa sucre na yo pembeni. Mwa elo kwa kolia pe ezanga nangote na system moko ya bien penza mingi makasi. Bambote nangana ye moko Linda Bukulu, Bukulu ya ba Linda, bambote nangana ye moko madame Gracian Poi, bambote na mama Lisi Mpito, Mpito ya ba Lisi Mwasi Nzambe. Musala Nzambe ya tongo, bambote nangana madame Judith Diampoviza, na pesi bambote na ye moko ma mama Sheri, ma mama d'amour, mama Eugenie Zemanga. Mama Eugenie, mon numéro est là, s'il vous plaît, boko milanga na WhatsApp to solo la nan système moko ya bien mama Eugenie Zemanga, hein. Bambote nangana tonton héritier Yola, na pesi bambote na madame Marie-José Tchala, na pesi bambote na ndoi ya motema madame Inès Jemme Antonia, na système moko ya bien. Na pesi bambote na bino nyonso, ataso ki kombo na leza nango mentionné awate, me eomiye belin, kakeno etoaline Inès TV, ale la bino fort, na système moko pa possible. Voilà. Toye na papa na biso deni lese. Ebele ya batu, balobi keno libala na ifo kaka ikufa. Libala ya papa deni lese na mama Tina, lesi, ifo kaka libala wana ikufa paske se ne pa posible. Kota la mama na biso mama Tina, ye atelemi penza na makambo Nzambe. Me kote mosusu tomoni papa na biso deni lese ye akoti na ye na makambo ababez, akoti na ye na makambo mataki kitaki ba makambo ya kopeli saka moto. Yango batu ebele balo. Kongole, kongolaise, partout ozali kota la biso, to ye liyo ofre oyo ezali na kati ya maluku, vente ya ba terrain ya 20 mètres sur 15. Awa na kati ya komine ya Maluku, ba terrain o ezali kitoko, ezali na emplacement ya bien, ezali plat, ezali ba terrain oyo ezali na problème ata mokote. Ande kona biso ezali kota la biso, kontakte biso na numéro oyo ezali affiché na ba bande d'écran na bino, kontakte biso po na ba précision. Ba terrain oyo ezali kote kamana $350 ya pamba. Na $350 ya pamba aux 8 terrain na yo ya 20 mètres sur 15. Et puis il y a aussi possibilité ya kosomba terrain à crédit ceux qui ozo somba à partir ya 5 terrains. Donc à partir ya 5 terrains mata ozali na possibilité ya kofuta ndambu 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 ndambu. Voilà opportunité yango na porte yanda kuna yo. Contactez ma numéro na biso o ezali affiché pour na beaucoup plus de détails. Ba mapango akoteka yango yo, ba mapango akosomba yango yo, s'il vous plaît la famille, somela bana na lupango. Kande na oloba ba mapango eza nango $350 ya pamba. Ngana lobaka toujours et encore hein. Omoni kande ba mapango eza moins cher. Okoki ko somba na yo ata 10. Kande to mona bande ko mosusu bo somba tina ba 20. Somba ta 10 mapango, somba ta 5 mapango, bando tongi saka malembe. Ata soki lelo nzamba sali yo grâce ozana poto. Eloko koki ko sa leza nini? Okomi kotonga, kotongo, tongi mwanda kwa munene.
Oh, mon sou, soko mi ko tonga banda kwa ba locataire. Ba moi, trois chambres salon, o tie tie ba locataire. Lelo to lobi, moni ka na poto ndenge zalaka. Soki o koli, o komi na ba 70 ans, la famille, e goza la pasi. Pasi pe ma wabino moko bo yebi ba condition ya poto ndenge za. Bana ba kokola bango pe ba komi ko sala vie na bango e ko sala bien te ke no bana bazo sala vie na bango bino pe ba papa il faut kaka ba parents bo zala kananda kwa bana na bino te ezala ka bien te pe sa ka pe respecter eh yango ezala ka soki omoni na moi 70 ans bongo ozongi na yo Congo oloke no vanda kana ba hospice de vieillard a poto parce que ça coûte de l'argent c'est trop cher ezala ka facilité Okoki kozonga na ndako botongisa ki yo na mobali na bino yo bozongi na bino bozana ba locataire o bafuta ka bino bo sala te boyebi ka ke no fin di mo ba locataire na biso ba kufuta biso na ba mbongo bo bando sala donc bo vivre na bino vi na bino bien yango ba mindele mosusu ba sala bongo misusu ba kota ba hospice mais misusu ba tongisa bandako tango ba mone ke no C'est fini moi ba sala di susu ezate bazana bandako bazana ba locataire bafuta ka bango donc moi na vie na bango ezadi ba soki balingi ba voyager ezala ka toujours malamu tango pe okufa etikali héritage ya bana na yo ezala ka bongo eh la famille makambo poto te ke no evandi sabino kabiso toza bana poto toza bana poto yeba ke bozokola loloto lobi tango okola wana osimba nzete ovanda ka wapi na système kaka ya kitoko voilà kane to beta masolo ya papa na biso Denis Lesse kongola lobi libalo il faut ka ekufa parce que ce n'est pas possible kota la papa na biso Denis Lesse ye akota na ye makambo ba bes ye akota na ye makambo ya réseaux sociaux kote mosusu azo bosa na keno azam sala nzambe mais kote mosusu te komona mwasi na ye ki ye mama Tina ye penza atelemi na makambo ya nzambe azo ya kote ya Hein? Je m'excuse quand ndenge zalaka azo ya ko éduquer batou mais côté mosusu mobali azaka na beze ba kongole ba lobita libala oyo ekufa surtout eloko ba kongole ebele ba telemi na côté ya koloba keno mama Tina il faut aboya papa na biso Denis Lesse ezana makambo toyoki Tango papa na biso Denis Lesse abando loba keno mama Blanche akufa ki na BBL asala ki ba operation ya ya ki na ba confirmation. Alors après kawana tango ba toa église ya la compassion ba loba ki keno il faut ba kanisa papa na biso Denis Lesse. Papa na biso Denis Lesse ayaki ko senga bolimbisi. Na ko senga na ye bolimbisi ndi a lobi ke bana na ye. Ba sepe la kite na ba base o papa na bango asala sur liwa ya mama Blanche. Y compris aussi mama Tina. Mama Tina pe asepe la kite ata mukete. Na o ba diur nyon so papa na biso Denis Lesse aloba ki sur liwa ya mama Blanche. C'est ainsi que ba Kongole ebele ba lobi non. Li ba le foka ekufa parce que En voyant maman na biso Tina, aza moi si moko a mérité mo bali moko, ba vandi, ba zo yo kana to sale la nzambe, mo bali koto azo sale la nzambe, mo bali moi si pe koto yo azo sale la nzambe. Mais eye ko sala keno, na couple na bango, ye azo sala la nzambe na busolo, mais kote mo susu papa na biso Denis Lesse, ye a abando sale la nzambe, mais akoti na ye ba bez. Yango ba tebele ba lobi li balo yo, il faut ka ke koufa. Yango la famille kande boyebi etoile ni Nest TV ngana lobaka toujours et encore que musala nanga ya kapona ko pelisa moto te mais musala nanga mingi mingi eyaka to tia biloko nyonso en ordre to zongisa makambo na ndenge moko ya bien la famille na mabalo yo ebele ya makambo ele kaka je suis sûre et certaine que batu oyo déjà basi ba bali Batu oyo baza deja na 5 ans de mariage. Bakoya kwa assurer ke non mama etolo no zolo ba makambo ma solo. Bomoni ba mirka neto za la kanaba ndako e bomba ka makambo e belé. O batu libanda ba ye bakate. Ba mir oyo e bomba ka ba makambo e belé na makambo libala. Soki bomoni deux personnes ba vandi e za la keno e indaka. Eza la keno e inda kateme baza kaka. Eza kana mwa eloko moko evandi sabango. Eza la kabongo.
Soko moni lelo batumi bale bakabwani. E mosusu ezana ba mabaka mosusu hein. Toye bakakeno bakabwani parce que peut-être moi si abando sala kindumba yango mobala boyi libale kufa. Côté mosusu parce que peut-être incompréhension e kota ki yango ba boyani. Mais soki bokoti en profondeur makambo eza ebele pe ebandaki kala. Ezala kabongo. Divorce eza ke makambo moko elamuki ka lelo boye boye mbala moko batu ba bakabwani te. Divorce bandaka deja depuis kala. Omona peut-être batu bakabwani babanda makambo na bango ya divorce ya 5 ans passé. Nde lelo baye ko kabwana. Do babandai ka ko bomba. Er mosusu mwa salobi na limbisi. Mobali kote mosusu alobi na limbisi. Mais jour di kambo mosusu koya ba pelisi li susu moto. Yango bomona ka ba divorce ekotaka. Na makambo ya papa na biso, na mama na biso, mama Tina na papa Deni lese. Kandenge batu ba olo bakeno, ifo ba kabwana. O kabwana, ezalaka, na motema ya mutu ye moko. Soki ye moko mutu alobi ke, nga vraiment j'en ai marre de cet homme, j'en ai marre de cette femme. Yango to mona ka de personnes ba boutiraka na divorce. Mais soki, ye nano a sentir ke non na koki kotika ye te. Ata soki azo sala makamu na ye, azo sala makamu na ye, nga na lingaka ye ka bongo. La famille ata soki biso to telemi na ndenge nini ke non, il faut ba divorce, ba ko divorce ka na bango te. Ezala ka bongo. Eloko ekomeli papa na biso, Deni lese. Je sais ke, ezaka ba makamu moko ekoleka parce que, toye baba sala nzambe bele, baba ndo sale la nzambe, ko sale la nzambe, wo sala ba miracle. Kande toye bi papa na biso Deni lese. Aba ndo pesa ba profesi, aba ndo sala ba miracle, mi nene na ba stadi, ebe la ba toba ebi histoire. Me lelo oyo papa na biso ayeko se retrouve na makambo ba bez. Lelo oyo papa na biso ayeko se retrouve na makambo ya ba musique, ya mokili. Papa a komi contre ma kamnyon so ya mokili. A komi na ye contre eza la basa la nzambe, eza la basa la nzambe te. Mais je sais que eza na jour, oyon nzambe ya lola, ako ya li susu, kanenge zala kakola musaye, kolokotaye bisika zali. Eza mwa bongo. Je sais que na minute oyo papa na biso Deni lese azo pesa kanda ebele ya batu. Bato ebele bazo silika kane ba oloba e mama Tina ifo atika mobali oyo. Me to ye baka kenon zamba zala kanatana ye. Eo mosusu, eza na ba situasyon mosusu ekome la kabiso, ete ya biso. Ba situasyon mosusu ekome la kabiso po ete ya biso. Parce que, eza mama kon mosusu imagine, soki mwa na nzambe, nanwa leka, na ba epreve ya makasite. Mwa na nzambe, musala nzambe munene, nanwa leka, na luenye ya mokilite, la fami, batuwana ezalaka mwa pasi, a kontinuwe musala nzambe, ti na ndenga kukufa. Ezalaka pasi. Yango mwona ka, batu mosusu babandaka nana mwa makambo mokili. Abandi na makambo mokili ye, apre ya yeko suka na makambo nzambe, mwona mutuwana tango wako suka na makambo nzambe, usimba nzambe na maboko nyonso mibale. Me ya usi d'autres personnes. Na kibo mwona banda na makambo nzambe, ti ya kola nzamba sala engolu. Me batu mosusu, kande to mouni ba papa Deni lese. Bo mouna kakaka, un jour se un, oyon zambe ye moko wa usala kandenge na ye. Eza ke divorce te ke nande ko yako change papa Deni lese te. Divorce ko yako change ye te. Peut-être même koutu divorce de ko yako baby sa makambo. Me soki mama Tina zaka na bolingo po na mobali na ye, en tout cas, ça sera trop difficile yako lo batino, il faut bati ba kabwana. Il faut pas divorcer parce que ce n'est pas normal. Mais si vous avez un peu de temps, vous avez un peu. Je suis sûre et certaine que, et moi, je suis sûre que si papa n'a pas de temps, vous avez un peu de temps. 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 Vous avez un peu. Eza mwa Congolais, Congolaise, partout aux alikota rabiso, to yelio, offre oyo, offre oyo, ezali na kati ya maluku, vente ya ba terrain ya 20 mètres sur 15. Awa na kati ya commune ya maluku, ba terrain o ezali kitoko, ezali na emplacement ya bien, ezali plat. Ezali ba terrain oyo, ezali na problème ata mon côté.
ande kona biso zali kota la biso contacte biso na numéro oyo ezali affiché na ba bande d'écran na bino contacte biso pour na ba précision ba terrain oyo ezali kote kama na $350 ya pamba na $350 ya pamba ozui terrain na yo ya 20 mètres sur 15 et puis il y a aussi possibilité ya kosomba terrain à crédit soki ozo somba à partir il y a 5 terrains donc à partir il y a 5 terrains mata aux alliés la possibilité il y a kofuta ndambu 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 voilà opportunité yango na porte yanda kuna yo contactez ba numéro na biso aux alliés affichés pour na beaucoup plus de détails.